Bonjour à tous, vous êtes sur Congo Promo. Si vous aimez plus de vidéos, cliquez le bouton en bas, abonnez-vous à masse. Moi, Bérodes, je me suis déjà abonné. Il reste que vous. Papa Lutumba ayemba mabele. Ayo na nzembo ayemba alia mbongo nyonso atiki aboyi ke soki etika bamosusu atiki kosaka nango. Papa Lutumba Simaro ye moko ase piéger na nzembo wana. Ako comprendre ah Willy Tafari akosi ngai moto na ye. Guitare wana ozokoka o guitare wana ezalaka ebandi mpa na yo te. Omoni sikoyo ndenge basali yango na gauche droite gauche droite esimbi te. Nga vie abimisi Willy ape nga 100 dollars. Ngabi ah ngabi vie vraiment. Tuni Willy Tafari ngabi ote mais musala osalaka yango gratuite. Eza nango musala ngo kaka osungaka bato ngabi te. Papa Lutumba uti ba chef de l'État mais uti ba Nzambe te. Comment ko mutu est responsable ko tsaka Kongo finga mutu liboma. J'avais enregistré conversation, première conversation na papa Willy Tafari ezali awa. Document oyo officiel oyo batindelaki chef de l'État, oyo batindelaki premier ministre, ministre ya culture des arts, gouverneur de la ville, mpo na kolakisa ke ezali projet na bango. Na Lutumba nsima na Werrason na naza na succès. Ntango moto lokola Werrason azopesaka respect du tout. Toke tozonga tala ye mosusu tomikitisaka te. Alobi Congo promo defa te bolandaka Congo promo mpo ezoloba verite. Balobi avec Congo promo it's not the same. C'est pas pareil. Raph Gendo. Check. Check. Hugues la coiffe Ikote. Et enfin, je suis arrivé. Salon Hugues la coiffe Ikote. Non seulement c'est un salon de coiffure, mais aussi une machine de transformation des hommes et femmes. Regardez-moi comment je suis. Vilain. Mais attendez, 2 minutes. Bogard. Vous allez voir. Hugues la coiffe Ikote, votre salon de coiffure mixte afro-européen situé sur la Nationale 3 au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois. Pour plus de précisions, veuillez nous contacter au 01 41 55 00 00 ou encore sur notre site hugueslacoiffeikote.com. Nous sommes ouverts tous les jours de 8h à 20h, même les jours fériés. Hugues la coiffe Ikote, l'homme qui coiffe la ville. Hugues la coiffe Ikote, le salon de coiffure mixte afro-européenne de proximité. Au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois sur la Nationale 3. Un seul numéro 01 41 55 00 00. La beauté de votre chevelure chez votre frère Hugues la coiffe Ikote, même père, même mère. Chikicha chikicha cha cha. La beauté peut tout changer. Salon Hugues la coiffe Ikote. Quelle beauté! Sexy pour les femmes, ndindindi pour les hommes. Mouah. Descartes Construction et yeah! Fini l'inquiétude pour la réalisation de vos constructions de rêves en RDC au prix imbattable. Grâce à votre entreprise installée en RDC uniquement pour vous, spécialisée en construction, réfection, bâtiments, immeubles, vente de terrain, travaux publics avec les ingénieurs, architectes qualifiés au prix incroyable. L'Escarte Construction est aussi spécialisée en luminosité des bâtiments et éclairage public, installation des systèmes d'alerte, intrusion pour des maisons et véhicules et tout d'autres services. Nous acceptons aussi les paiements par tranche au prix incroyable. Pas d'hésitation avec Descartes Construction. Vous serez jamais déçus. Pour tout contact, notre email est descartesconstruction@gmail.com. Notre numéro de contact plus 447 9 3 9 2 8 2 8 1 3 et appelez-nous pour Kinshasa plus 243 89 91 56 86 2. Descartes Construction ata oza na mbongo moke opération tonga na RDC. L'agence d'export et d'import Michelu Atlantic Shipping eyei bana ya Canada, bana ya USA bomitungisa lisusu te. Pour tous vos achats et ventes voitures, pièces de rechange et les accessoires possibles na kotinda ba colis na bino na Kinshasa bomitungisa mpenza te. Plus bakoya kozwa colis ti na ndako. Pour tout contact, benga Michel Lukadi plus 1 508 371 60 43 USA na Canada. Mpo na Kinshasa, benga na plus 243 89 551 30 38. Michulu Atlantic Shipping ya boye bazwi wapi? Igela coiffe ikote. Papa na Kerwan, éternel Kenaya. Espace de cérémonie chez Hugues La Coiffe Ikote. Un cadre spécial pour vos cérémonies conviviales, pour vos retraits de deuil, matanga, fiançailles, baptême, anniversaire, au 174 avenue Aristide Briand, le pavillon sous-bois, dans le 9-3. Référence, Salon Hugues La Coiffe Ikote. Votre réservation au 01 41 55 00 00. Raph Ngindu, félicitations pour la promotion, ça la pour l'artiste. Que Dieu te bénisse. A connaît pas demander, il n'y a rien en face. Donc Congo promo Rafingindu nde. Merci naza pena fier na Congo promo eza site oyo pena no number one donc site oyo pena ya ba intellectuel. Boss Raf Ngindu en tout cas na pesi vraiment ba mbote. Raf Ngindu le présentateur la force qui attire Congo promo. Bongo bokotosa na force militaire na Congo promo. Bongo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo TV5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raf Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Mikolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo qui tokos neti na film. Ouais, ouais. Congo Promo babundana nango. Babu. Ralph Ngindu. Congo Promo. Wata plus, wata na boss là. Bonjour très chers internautes, bienvenue dans votre grande émission qui vous aime beaucoup Babango avec Yves Ipan, tous directeur des infos. L'Afrique avec la série continue toujours dans votre site Congo Promo TV avec les boss américains Rafungi boss Dallas, merci à toi, Reskang le super pro cameraman, le professeur Claude Ndomba Sriganor, Adota Labiso, ainsi que mon vieux Kati Dominique qui est ça pour ça, Moussa Kata vraiment à Londres, Bambote Belé, et Najan Moulumba, Unité Centrale de Bruxelles, pourquoi pas aussi à toi, Kaba Kaba Ngouchikuna, le chef de Genève, Guillaume Tiswaka, le président de la États-Unis, les frères Michonoka, aspect spirituel, Pembe Wana Namoni aussi, Costa 2000 à couleur, Mbetcho, le papa n'a 2000, et sans oublier Chris Tembo, le fétir, papa na Ruben, Raman, bébé qui te connaît Gandhi à Paris, Bambo Tebele, na Billy, Vumuka Fondation, tout ça, on va venir orphelin, Bambo Tebele aussi, na Pang de moi, à mon gars, à Kansel, Tsunga, na Tsunga, cette fois parfum, Bambo Tebele aussi, na maman, na biso, na Mingi, Mingi plutôt, j'allais dire, Émilie Nzema Motema, à tous mes pélés, Mbeto, le Maman Kilimba, José Baïla, JB Service, agence. Voilà, nous sommes déjà avec Tchaka. Ba rumeur na information de Zoaki, to baito lukaye, pe ça la bien na bande connu surtout bota la biso. Jaffa Nzengo, Nzengo na Anvers na Belgique en tout cas que na moni que soki to kuta na yo Max Massi en devant merci que musala oto salaka que nous la ça que à sans danger ça fait 12 ans. Hein, Michel Noka, merci. Ah, Azoya, Michel Noka, c'est, Michel, mais très bientôt. Nous avons comme déjà, président Kondombasi, vraiment que surtout ça, l'émission, vraiment que si la demande, il y a pas de belé, ou yo, bah, moni, comment ça, on a ko, neti marginalisé. Dominique, Clément Moussakata à Londres, vraiment, l'homme unique, puis c'est là, il savait pas si, qu'est-ce qui sont les leaders, qu'est-ce qui sont les leaders. L'homme simple en tout cas, vraiment ça dépasse mingi. Puis toujours de Lausanne, vu que non papa faut le bas. Parce que moi c'est quoi? Lelo émission internet ba tout ba mona ki déjà ba mikanda autopostaki ba comprendre tout comme la dossier wana. Alors ba musu ba lobby que non, donc faut bomba ka non. Parce que moni Yves et donc la sepela nino nani Raïs Raïs. Tant que tu yaki mama kokodioko. Tozaka biso mi ba bisa to kaka ki mama kokodioko. Soki kokode ntango oyebisaki bino baaventure, bamosusu bamonaka aventure ntango makambo ya nani ya Marie Misamu fe Patrice abimaki gang, moni mosusu ndenge ezalaki, ndenge mosusu makambo ya Papa Lutumba susu ti komoniki azoganga ganga ganga. De toute façon, lelo tokoloba nyonso tout, hein, vraiment que Pamela Moussa Babi la grande, ah Brigitte Anane Nganda vada vada 3 étoiles na scène. En tout cas mikolo ezali yo, en tout cas que Pierre Mputu na Nov alobi avec Fondation Pierre Mputu. Pierre Mputu. Voilà, Jonas Senge, Fondation Jonas Senge. En tout cas napesi vraiment mama, mama Legresse Senge, en tout cas Senge mbote bazali na bana na biso, en tout cas na Suisse, mama Anto na Suisse mpe mbote bazali. Ah, napesi mpe bambote ebele na Junior Tunga américain azotala biso depuis États-Unis. Je m'excuse. Voilà, tia Kongo mikolo trop attaché na Héritier Watanabe et aussi Werrason, mais tout bana Héritier Watanabe nanu mikolo attachement wana eza par rapport ya nini na leki na yo Héritier Watanabe? Leki te, mwana. Mwana na yo. Mwana. Omoni ke amoni mabasa, vraiment que merci, hein, merci vraiment, parce que amoni mabasi ba remercier, amonaki likambo yango. Président Ibrahim Lingo, ye azali président ba diaspora surtout ya na Kenya kuna, mosusu tokokende kuna avec les producteurs les plus beaux de la diaspora, Gilles Mtsana, Gilles Mtsana. Je crois na juin toza na Nairobi, que moni que tout ça mon bébé, tout mon bébé, vraiment que Gilles Mtsana, en tout cas sensibiliser ba Congolais sur la diaspora ya nini ya Kenya. En tout cas tozokoma kuna, en tout cas mais Gilles Mtsana, Héritier Watanabe parmi bana, parce que lelo omoni kobota nde omoni ba Marco bana oyo nièce na nga, omoni moi reconnaissance eyaka, moni nga nayebi, namoni nayebi Héritier à partir de la peine pa tata na Werrason, nde ndenge ayoyambaka papa nini sala boye, omoni Héritier etikali na motema déjà. Lo c'était un dimanche oyo vraiment on a na garder souvenir moko mpo ya mwana wana na RTNC aututi émission. Ntango nasolola na ye, bango oyo bagarde kono bayaka wana, ayo nini, Héritier agangela garde kono mabe, abi yo oyo nani osaka na ye, ça c'est mon papa. Yebi mutu yango ezalaki trois personnes, akisi mutu moko, tomati na ye nakati mutu biso misato, mofune na mutu nani oyo metisi komi nani? Adams Luzolo. Adams Luzolo, Adams Luzolo. Toketi Limete, yaya, omoni ke Nzambe, en tout cas tokoka Limete, tokei pa mutu moko boye, namonaka moto yango liboso tunanga saka kongomela champagne, ngabi e yaya, ngabi te, lobi anniversaire. Ah bon, anniversaire na yo? Ngabi. Wana système wa bobeli. Yaya, akezwela nga trois champagne, hein, ya ba Laurent Perrier. Ngabi eh, en tout cas natie na sachet. En tout cas mwana wana, Nzambe azwa lokumu. Nde tokende na ye nsima na eza fo tosala makasi, tokóma mpe na maison moko efungwami na face ya famille na Showbase wana, bazoteka biloko ya ba bilamba ya ezuta Turquie. Je crois nakozwa ta mosusu kombo na kati. Après alipelanga, en tout cas, ah mais mwana aza très reconnaissant, esilika te avant-hier. Ya champagne obeti, mais mbongo obeti te. Te, non, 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 kaka comprendre kaka ntango toke dimanche passé so abengi ngai, abivi eyaka nanu nga na comprendre te. Et puis liboso tokende ba banque restitution ya bamusicien na ye. Après susu wana abengi ngai, abivi eyaka nanu, nalandi ye eno, atindi chauffeur ne kozwa ngai mpa tomati neti na pembe na ville wana, amasinga place na ndako moko boye, abengi mwana mwasi moko, bivie moni mwana na ngai. Ah bon, alakisa keti ya mwana liboso, keti ozo comprendre. Bon, moni reconnaissance wana, ozo comprendre, yango tolukaka na baartiste. Moni ocomprendre, na mokili fo bakumisa yo, omikusa nga danger, nga danger. Tala mwana kokola kokola, Héritier azokumisa ye. Je crois que Nzambe apambola mpe azali vraiment continuer vraiment na mosala na ye. Voilà, lelo batie chargé ya communication, hein, et pas ya sensibilisation. Voilà, donc pas ya Werrason et par rapport ya initiative kitoko aza nango ya kosangisa baartiste babunda mpona baœuvre, aussi mpona musique ezonga libanda ya mboka ndenge ezalaki na bavoyage na baconcert minene na kati ya mboka. Alors est ce que oza na possibilité wana ya koassumer responsabilité Werrason mwana mboka apesi? Yves, ngai biso bana kala, bato kola Werrason jamais akofinga ngai, jamais. Bato ko balutumba kamwe ndenge kutu via tango tanga ekutu elekeli ngai bakamwa nga na bajibe mama tshala mwana mpo vraiment finga nga to néglige ngai eza difficile. Omoni kasi sasa danger, bato ebele basinspire nango, ebele basali association likalo ya sans danger, kaka bakozala sans danger. Mais curieusement 12 ans yango oyo, hein, Dominique Kemwa mosala na Londres, 12 ans yango kisikisombe, hein, Barbie la grande palais mosasa, 12 ans yango ozobunda. Oui, omoni likanisi oyo, ntango azwi yango, ase référé mbala moko na artiste en danger, parce que culture na biso ekomi en danger, blocage, concert ekoma ya kaka ya bacamarade, basponsor. Ntango mosusu oyebi yango, basponsor basundoli bagroupe, basonda bacontrat su te. L'état congolais kutu kutu oloba kutu te, l'état kutu kutu abwaka baartiste. Ndabi te, fo nasala, nasangisa baartiste, toluka nano koluka ba kobunda baka na biso. Abi bon, atuni bato nde staff leloko fo abi po osimba bobenga Chaka Congo asensibiliser baartiste nyonso tu mpo bana likanisi wana. Nde abengaki ngai, tobandaki déjà kosensibiliser baartiste mo likanisi yango. C'est quoi bagrande ligne? D'abord, piraterie ezotekama nango na balabala. Ntango bino baartiste kaka l'état, mais l'état moyibi, l'état congolais, mbongo ya baartiste, bacd oyo babengi bacontrefaçon eutaka Chine. Bachinois balongola 5 chantier, koma 5 chantier na bango ya bacd asiko, ezo na baconteneur, ezofuta douane. Douane eza nini? L'état ti l'état ta mbongo na biso, tobunda mpe eloko na deux. Likambo ya prise de décision, soki na assemblée, oke na sénat, oke na baprise de décision, présidence, primature, dans toutes les structures ya mbongo na biso, institution, vous ne trouverez jamais les artistes. Mais pourquoi te mbala oyo ke tolukaka no mbala oyo biso artiste olingi musique des arts artiste? Topesi mpe asona Papa Wemba, parmi baregret ya Papa Wemba, c'est ça. Papa Wemba ezalaki souci na ye aleka musique des arts. Yango wana opotana mingi na banza mokalai. Encore tona premier ya plateforme, moni lelo banigérien kaka na baplateforme wana na téléchargement wana, 1 dollar pamba, soki toza combien de millions? Soki lelo bacongolais bakomi bakoti na nini, na télécharge nzembo ya Fabregas, nzembo ya Robino Mondibo, nzembo ya Fally, ya Ferre, ya Mama Tshala Mwana, atélécharge ta mosusu Muyombe gauche nini, combien baartiste congolais bazala nango? Nous n'avons pas ces plateformes. Deux, tona problème ya trace kitoko. Trace kitoko ebimi wana, oyo ye wana eza congolais te, eza bacongolais te, ezaka bapaya bazo exploite mayele baeve na biso. Ozomprendre, il faut tosala makasi. Exemple, osa exemple télévision ya ba ya Congo, ya baartiste congolais kaka esalaka promotion ya baculture. Eza ya mobomba te. Bakari vatine bakembisaka biso avant de passer à Carrefour, il faut payer. Ezali chaîne moko ezalaki aider baartiste pour la promotion. Deux, Kinshasa n'est pas le Congo. Koimplanter exemple bastudio, basalle de spectacle na baprovince, je crois omona bayebi petio kaka komi nani, Balume nani, Innocent Balume. Grâce à sponsor moko tozwa Innocent Balume. Nzoka ntango ya kala tozalaki na baorchestre, baartiste bazobima na baprovince neti soki na nini, na Congo Central to na nini, nani yuda komi nani, Kichuzu Mabiala asala banzembo moko impossible kintweni. Soki oke na nini, na Bandundu, oke na Kasai, oke na Katanga, oke na Kivu, tout partout il y a des artistes. Moni ntango tozala ensemble, tosala même un projet oyo to dénigrer, badénicher baartiste wana, bayebana mpe. Siko déjà dossier comme na niveau nini? Est ce que eza na baartiste déjà bokotisi balettre, barépondre mpe positivement? Bazali derrière eloko wana. Eza Maisha Park te awa, tous les artistes, bacomédien, baplasticien, tout tout tout, eza neti mwa courant moko kosenga bakonzi bacomprendre biso. Deux, natuni na bi, est ce que eza na baartiste oyo barépondre positivement par rapport ya Ye moko wera soni azotinda ba SMS, bakofi, baJB Mpiana, Mama Tiala Mwana. Oyo atindeli Kofi SMS? Nazoyebisa yo tout. Accusé esalami ya répondre. Non, azotinda ba SMS, azotanga déjà, mais ntango bapesi baréponse. Jour J asalisi annonce, jour J na etika bainvitation na chaque artiste. Deux, quoi encore, babanioka longo tout baza derrière biloko, bakarma pa banini, baesobe baza derrière eloko oyo. Tosi tolongwa na etape. Biloko susu oyo ya pasi mingi, c'est là oyo culture ekufi mpona bandeko na biso eh, fana mokonzi bande biso ba combattant banda baloba misiki misiki ebeta so na poto te. Mbala oyo tozala décider, tokutana bango face à face, bayebisa biso cahier de charge eza nini, biso mpe topesa oyo ya biso. Ozomprendre, jamais tokoswanaka entre. Omoni lelo mikolo oyo, président Corée ozalaki yango, les deux Corée oyo ezalaki chien et chat, bayokani, basimbani, basangani. Olandaki mitingi ya nani, Félix Tshisekedi azokumisa police na biso oyo ezalaki. Non, le moment est venu, biso mpe aseti mpe tokende mpe na kaka na mopepe wana, tozala ensemble, tosona bandeko na biso bacombattant balingi nini, biso tolingi nini. Ntango mosusu incompréhension ezalaka, mais en tout cas tokolinga eloko yango bapoliticien bakota eloko te, parce que likanisi oyo bapoliticien bakota te, parce que ah, voilà, bapoliticien batindi bango. Non, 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 nayebi ke bacombattant nde baza wana, bamayele makasi, bakocomprendre que si il y a des problèmes neti interne, neti individuel, oyo exemple nani, Sandra Bumba na Ale Bumba bazala contre Tiaka Congo, ezala ya bango, biso Tiaka Congo ezala te ke ekende na bakarine bananga, ekende banani, ba Margot ba, non, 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 il faut tolongola, parce que moni ta mosusu tomo kokunda mwa likambo ngo moke. Selon les combattants, bazo accuser basi congolais na obscénité wana, je suis d'accord. Eza un artiste ali père éducateur, éducateur de masse. Bazofunda basi congolais bazo koaccompagner gouvernement en place. C'est là où les problèmes se posent. Un artiste congolais, Dieu merci, tozokende baélection, baopposant na biso toujours babimaka ba enfant pauvre. Mais non, un opposant, ndenge bazosala déjà propagande, aponi déjà baartiste na ye: ngai nakozwa Esobe, nazwa Wera, nakozwa Kofi. Obengi bango, en tout cas bosala, bosala ngai contrat, protocole d'accord ke bino bosala propagande. Mais baproduction na biso, ntango élection esalamaka, bakimaka na bango, bamonaka te yango. Déjà baproducien émission bakolanda yango, bozwa numéro ya telefone na ngai ke non, Tia Kongo, luki na ngai tel artiste asanga propagande. Artiste, artiste azali, azali commerçant. Dene papa de Félix Tshisekedi asalaki meeting te, asongi masanga te, asongi bacrédit te. Eza ntango nyonso masanga mpe yo moto UDPS asongi masanga te. Non, l'artiste amona pa mbongo ezali, akei kote wana. En tout cas vraiment ke tokosolola bande biso ya combattant, tolongwa bango bapolitique, tolongwa haine wana, tozo komatirize yango, ekoma totika makambo na biso ya mike mike. Le moment venu na likambo oyo balobi dialogue des artistes, en tout cas merci na l'ambassade de la paix Ngia Makanda. Voilà, merci. Donc, également, merci comme ça aussi à toi, Jean Moulouma, l'unité sortie de Bruxelles. Et pourquoi pas aussi à toi, Kaba Kaba, on dans l'échappée de Genève. Pembe, nous, on a John Lobila, bah, Exébélé, Venanga Dominique, qui est le 100%, Moussakata, vraiment à Londres. Alors, tout comme moment, Moukena, Sangotozo, qui a un message, Oyo, Tchaka Congo, Oji, par exemple, Solo Tumba Tindela Kyo. Toki bamessage ebimi wana na ndenge na ndenge e to ezwa nano idée nano bamessage batindeli ezali par rapport baémission osalaki awa, ozo réclame badroit oyo osali bapapier na yo oyo bamelaki yo mbongo yango. Bamessage ya ndenge na ekomeli yo? Non, bamelinga mbongo te. Ifale mwa reconnaissance ezala te. Bamelinga mbongo te. Yves, tosalaki émission liboso nga na yo, nalakisaki mpa idée mpa eutaki. Omoni lelo baleader na biso bana problème ya babureau. Ntango mosusu bureau, ntango mosusu apeka information, ntango mosusu yango te. Ngai papa Lutumba Simaro napekaki respect ebele. Bakiti ofandi mbongo na so, bakiti mbongo ya Lutumba Simaro ntango abelaka apati ya poto, atindaka mbongo wana, nakenda kofanda pa vie. Tozongela yango kaka te, tozonga makambo yango kaka te. Alors tokende droit au but. Omoni banzembo oyo tokoyembaka, tokebaka nango. Oyebi nzembo ya Julien Mpiana, 48 heures? Oyebi yango yanga ndenge nini? Jekoko, jekoko, voilà. Lelo jekoko bakende kuta wapi? Na Ngalema, na Ngalema, no, na Ngalema, na 48. So nzembo susu papa Lutumba ayemba mabele na nzembo ayemba, je crois soki akanisi mutu, soki nabosi maloba yango, alia mbongo nyonso, atiki, aboyi ke soki etika bamosusu atiki kosaka nango. Voilà, le papa Lutumba Simaro ye moko ase piéger na nzembo wana. Na ndeni. C'est quoi le problème? Ntango asali 80 ans na ye, ye moko azebisa ngai ndeko 80 ans oyo nalingi vraiment na se retrouver. Oui, papa Lutumba se retrouver. Ntango ngai nazwi likanisi wana, je crois que euh, émission oyo eza émission moko eko ntango mosusu papa Lutumba nsima akozonga akozonga vraiment bi akocomprendre ah Wulita Afari akosi ngai moto na ye. Papa, papa Lutumba likanisi oyo ya guitare wana ozokoka o guitare wana ezalaka ebandi mpa na yo te nalakisaki bato bango balobi ke bango nde bapesaki idée. Landa bien ngai nazali partenaire ya musée nationaux moni na association lelo ntango mosusu na pas des artistes moni ezalaki liboso euh, hôpital batiaki konde moko ezalaki wana etolongwa etolongwa natina mikanda bajaka songo merci elongwe lunabundaka trop mpo na kitila mboka. Le souci na ngai meme papa lufa na ba tableau moko boye mo mindele babondelaka ye ateka ngo na bi papa ba tableau fene na musée. Le souci na biso to na besoin après nous tokotika nde baleki na biso na bana na biso génération future nde idée wana eutaki na biloko ya pepe kale 20 ans yango oyo nde nazwaki likanisi ya guitare ekende na musée nationaux omoni sikoyo ndenge basali yango na gauche droite gauche droite Esimbi te. Papa Lutumba alingi onginda ko alingi onginda na ndenge kosakana te na projet oyo. Parce que le projet était tobanda spectacle na Kinshasa, okende Matadi, Luanda et Brazza. Moni pourquoi projet ezalaki mais sikoyo lelo bato bako découvrir Mbeba euti wapi? Ntango ngai nazwi nakei na papa, papa Lutumba atindi ngai permission na to travailler na Wuli Tafa parce que papa Lutumba asili ke lokolo nasala ekosimba. Nakei na Wuli Tafa natuni papa Wuli Tafa guitare ezali o guitare ezali. Ngambo guitare wana tokopesa yango paya na musée national tobanda mpo epesa poids tokopesa yango mpa chef d'État. Mais sikoyo ba combattant ba comprendre idée na ngai te lelo ntango mosusu eza lobaki na émission moko guitare wana balo tumba li desina chef d'état te normalement il faut ezala na kati ya soirée moko de gala où le chef de l'état yango azala bapesi guitare yango na chef d'état na kati ya soirée aremettre yango na premier ministre premier ministre aremettre yango na na mise ya kiti des arts mise ya kiti des arts aremettre yango na musée na déjà musée nationaux mm -hmm. c'était ça Siko tango ngai nake luka esika likambo ebandi emission noka esika likambo ebandi Pichuzo de Lausanne sans bleu tango ngai nake négocier na showbuzz nazalaki déjà na projet premier festival de Charles Mombaya oyo tozalaki tolasa mikanda donc nazalaki déjà na ba accord de partenariat ndenge tokokabola pourcentage CBFC asi en danger na maison événementielle donc ngai naponaki euh, showbuzz mhm. na kati ya showbuzz abi ah na mpe sunika papa lutumba mpe normalement faut ata moyoki mbala moko ah mais makambo ya charles mumba eza na main papa lutumba ya mars chaque ça tout possible ozwela biso euh, protocole d'accord na papa lutumba biso mpe tosala 80 eza papa lutumba c'est là où le problème est passé aye a commencé erreur nasalaki oyo mission nazomona nga bole zoba mhm. même pas un document ngabi non ah vieux akodecevoir nga te ngabi ah showbuzz na amoni boye akodecevoir nga te loba bien yango na français l'habit ne fait pas la moine namoni l'habit fait la moine na zoba na vraiment vrai bolole ngambo pas de problème abino tshaka congo po tondima yela biso procuration ya lutumba simbaro nde nalakisaki ba déjà mais omonaki yango déjà mhm. ati bakomi Willy Tafari nabengi Willy Tafari atoke na ye ntina Willy Tafari ayebi te ashobezi te ntango tokomi kuna lelo nakolobela tout nakolekisa eloko moko te Willy Tafari a demandé 20 000 dollars sekele 20 000 dollars mpona bazwa spectacle wana soki azwa yango soki obezi alobi ke non mpona lotumba simaro tokobakisa un te tolongola un te un franc te on va lui donner le 20 000 dollars Ok, ok, tobimi. Tant que tobimi, pardon. Wana yo pe ka témoin pembeni wana nyonso ezo se passer. Zoba euh, non, nga ozo comprendre mission eza accompli déjà eza accompli. Kutu ata shobe bi ah sako ngindi ah omona clair na dossier oyo. Ah, nga bivi ya ko décevoir nga te. Tozongi après jour yango deux jours, trois jours bato ya showbiz ba remarquer que bango euh, Willy Tafara mokende ye moko na showbiz amesaka ndenge nini yoyaki na dossier yango Okomi otikala ndenge nini? Ngabi te, namoni deja suspect. Ngabi te, nabengi papa Lutumba. Papa Lutumba ndenge ozelaka zela ozelaka nde sikoyo jour bazwi mbongo, bato ya showbiz batimbisi ngai bikisaka vie abendi deja 10 000 dollars. Avance. Eh, bazwi 10 000 dollars déjà. Non, est ce que nake mbangu te? Ta mosusu nake mbangu te. Non, wana nanu te, wana euh, wana wana non, wana sikoyo touti euh, ministre akiti eza ayambi biso, je crois euh, osala makasi euh, Raissa azwa image wana, osenga yango na kopesa bino yango bomona. Malgré tout omonaka biso ya image, batala image oyo tokenda na papa Lutumba Simaro epai ya mama Asli Madia, premier ministre akisa kiti deja, ministre akiti deja bango na mikanda, akomeli euh, premier ministre mokanda kopona chef d'état kosenga balabala bango nyonso tout. Après sikoyo bureau ya premier ministre ekobenga biso Kichaka Kongo, yaka benga ba Lutumba Simaro, premier ministre azoyamba bino. Tokei nde bamoni ba image na pe eleka mpa na bino deja non naleka bon, napesa bino nyonso bozwa yango surtout. Alors ntango ba touti ba premier ministre, premier ministre apesa enveloppe papa Lutumba, tobimi. Ntango tobimi, toyeba na showbase, tokutani mpe na Gaikomeli Deyoka Songo pa nasali interview eh, neti eh, ndenge ba papa Lutumba ndenge azosigner contrat na ye. Mais sikoyo mémoire ekozonga ngai déjà, papa Lutumba azoboma ngai epai showbase directement. Ah, aloba ah, papa ngai atindi motu moko awa te, manager na ngai yeyo eyebi nakomaki malaise ngai. Ah, mais vieux, pourquoi oloba biloko ya ndenge wana? Ti dewa bato basengo apesi ngai 100 dollars mpona ntango ndenge nasalaki interview lelo na bisa nyonso tu elonga bomba eza te. Tolonga papa Lutumba ti tozonga ndako, tokomi na coin ya Kalembe, nini na Kalembelembe oyo na 24 oyo batya robo ezaka nini? Kabinda. Je crois Kabinda te, je crois Kalembelembe na kini nini, kini mart ezalaka wana. Na koti tosomba biloko, kobima azobima vie abimisi Willi apenga 100 dollars. Ngabi ah, ngabi vieux, vraiment naki kaka. Okomi neti na 200 100 ozwi na compte ya wana enveloppe oyo vieux bapesa mpe mise apanga 100 dollars. Pourtant mosusu bao na kosi nazo détailler tout. Kuna soki bazwaki combien po? Nayebi te, ezalaki enveloppe naye bapesaki ye, nayebi nanga te. Pa bato ya showbiz bayebisa nga après wana tolongwe, bato ya showbiz bayebisa nga ke saka vieux abendi déjà 10 000 dollars ya première avance. Nga bon, nakei nabengi Willi Tafari, nakei na bureau na bango esika premier na avenue oyo ekomi avenue Lutumba Simaro, na bureau na wana. Nakoti, Willi Tafari aremettre nga 400 dollars. Ah, ebiki elekeli ngai. Ngabi ah, mais c'est impossible ça. Natuni Willi Tafari, ngabi 400 dollars opesa ngai ya nini? O te, mais mosala osalaka yango gratuite, eza nango mosala moko kaka osungaka bato. Ngabi te, kosunga bato ndenge nini? Oyo ezali projet lucratif, ebimisi mbongo. Ngambo de toute façon après hein, na combien? Non, wana kala wana mokolo mosusu, wana mokolo mosusu, wana mokolo mosusu, wana wana mokolo mosusu, wana wana eza mokolo moko te. Longa alobi ah, vraiment c'est malheureux. Ti ngambo ntango mosusu na deuxième tranche bakokanisela ngai. Après showbase ndenge bazali baimage ti lelo, ata mai oyo babenga mai ya lobo o Fanta o sucré, eloko moko te. En tout cas vraiment que c'est ça oyo nanga oyebisa ye. Mais dans tout ça, nani azobima mabe? Parce que chaque Congo bazobenga ngo na batelefone, so babengi yo, papa Lutumba abengi yo, oyambaka te. Soki Willi Tafar abengi yo, oyambaka te. Omoi te quelque part ozobima mabe ke koleka na batélévision, kofinga, koloba bavérité ozobima so. Pourquoi pas koluka grand frère na yo Lutumba mpona kosolola na ye? Parce que ye mpe abenga yo maintes fois, oyambaka ye te na telefone. Omoni, ngai naza guerrier. Dernièrement Lutumba nani kemonga mateta ayebi yango bien. Ngai tozalaki guerre guerre makasi, mais ntango abengi ngai via similie mikolo oyo, ngai nakela mwana matete, tozongi ndenge malamu. Longa nalobaki na kobenga soki Lutumba nsima lisusu te, Dominique Kemo mosakata à Londres. Non, parce que c'est quoi? Ntango ake pa chef de l'état, eloko esala mpasi mingi. Ngabi ah vieux, parce que lelo Euh, baquestion ebele otala message obandi na wana obandi na wana obandi na wana eh. Nalobaki na kobenga esu te parce que meme nabengi apanga eloko nini, parce que ngai moto anga asunga nga, c'est le chef de l'état. Na eh, chef de l'état ayebi ngai, ayebi ngai, ayebi mosala nasalaka. Omoni ke Congo oyo tozoko bazodirige yango ndenge moko ya désordre. Mais bato ya présidence ya ya protocole est ce bayebi te ke projet wana eza projet ya sans danger? Mais il fallait papa Lutumba Simaro oyo abenga, c'est un grand sage. Non, petit mpe fazala nde tozobandaki pa premier ministre, nde tozaba ministre ya culture des arts. Ntango mosusu profite occasion bana moto ekufa ngai na fe pasa afinga na wewa mwa vie yango change. Nabenga nayambe akoloba ngai eloko nini? En tout cas, moi, ndeko na ngai, je crois oyo totambolaka na yo, eh, mama Clotilde na reine, oyebi bien, eh, fondation mama Clotilde, oyebi bien, eh, papa Jonas Senge, fondation Jonas Senge, oyebi bien ke Tiaka Congo soki abi non, non, soki oui, oui. Voilà, tokende maintenant na bamessage oyo tozwaki, oyo tomonaki, eh, papa atindelaki yo. Comment Tiaka Kongo okoki komona papa Lutumba marchandise na yo mpo okoma koutilize ye, okoma kotekaka ye, tandis que wana aza eh, icône ya musique congolaise ya mboka na biso? So message ya bongo akomeli yo, est ce que eza mabe? Bon, voilà, omoni Lutumba Simaro aza moto ya masese. Soki ozosamba na mboka, soki masese te, kokwea na procès. Lutumba Simaro, soki ozosamba na ye, il faut babenga fe kodécortiquer message wana. Ngai nakomisi ye neti ngai, ye akomisi marchandise na ngai, nazwaka bacommission selon ndenge akomeli. Papa Lutumba, jour mosusu tokei na bino na palais de nation, tozwaka 150 000 dollars, 150 000 dollars, tokei kokabola mbongo yango na centre Nganda. Nasala projet wana, ngai Tiaka Kongo te. Ozwaka combien wana? Bon, nabosa yamaka benga kanda, bamela bamelaka kutunga mpe makambo yango. Lutumba nsima oyo asali libabe te, moto ya mabe kaka. Mekana otya mwa coko ta mosusu, mwa mbongo bamona mwindu, bamona. Vase d'honneur, vase d'honneur, vase d'honneur, mama mapasa yelanga déjà crème, ça va. Vase d'honneur, merci pa ozali. En tout cas, euh, Papa Lutumba Simaro asali banzembo kitoko, bamaya bamabele, banzembo kitoko bana baproduit, donc baproducteur te. Lutumba Simaro azali produit, ozomprendre likambo ya papa Lutumba Simaro na miso ya bato, na miso ya bakonzi, ndenge ezali 80 ans. Non, eza likambo kosaka nango te, parce que mbongo azwi wana eza moke, parce que soki tokendaka na procédure tobandaki wana, ntango mosusu oyebi te, papa Lutumba asali bafete ebele, mais bafete yango eleki inaperçu. Mais kaka oyo ngai baidée nasali yango eke likolo. Ngai commission, oui, na na droit tout célébrer nini, journée internationale ya DPI, droit de propriété intellectuelle, na mayele na ngai, ye mpe mayele na ye asalaka banzembo wana, ya mpe baidée, idée na ngai mpe ebongisa ngai. Ntango mosusu papa idée papa Lutumba, ntango mosusu na vie yango change ngai. Mabe eza wapi? Mabe eza te. Mais na comprendre ke bave na biso, en tout cas nayebi te soki eza ndenge na bango, nayebi te. En tout cas, petit biso olobaka mona atindama ala eloko eloko kitoko awa baki tofanda lobi Lutumba ndimi yango te. Ngai nawanganaka te, mais oui, mosala nasalaki, soki ebimisi mbongo, vie faut apesanga nini, mwa motivation. Naosali badebani babe yango accord de partage, vie pesanga pourcentage. Ye abi ah, petit petit ndenge azalaka na poto, ntango atindanga mbongo nasongo bakiti oyo nasengaki ye te, ye mo akanisaki mabe eza te. Soki su na message mosusu akomi, soki ozali musicien solo, kende epai chef de l'état mpe ayamba yo. Omoni, oyambaki message wana na ndenge nini? Papa Lutumba uti ba chef de l'état, mais uti ba Nzambe te, uti ba Nzambe te. Omoni, lelo toregretaka bafranco, baTabu Ley. Ntango mosusu apartir ya Franco, ntango mosusu apart ya Tabu Ley, okomona mpe mokonzi moko nsima na ye. Oui, kabi nalobi président république ayebi ngai, ayebi ngai, ayebi ngai mosala asala banda bapremière action asala na c'est chef d'état asala yango. Mais oyo nasalaki wana yaki occasion mpe susu mpe ezompa ntango tokende pa Tshibala, premier ministre Tshibala aso encourage nga mpe: ah papa, toyokaka mawa ndenge osalaka mosala. Ntango mosusu ntango nakopa chef d'état na ba Lutumba Simaro, yango ezala poids mosusu de pa Lutumba, moto monene, tokende tozonga, zompendre ta eloko asala. Apréféré amema ne mami lela, apréféré amene pole mokendi. Qui n'ont rien fait na dossier wana. Vraiment, les grands sages, on a bien les grands sages, papa Lutumba, en tout cas, namoni vraiment que c'était le monde à l'envers. Vous comprenez? Parce que même soit disant même bateau yo, balobi petit azala te, chako azala te. Abi non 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 non. Ce petit là mérite. Yaya, na mérité. Na oyo na sa papa Lutumba na sa émission, et papa Lutumba, ata merci apesi ngai, ne fût que merci. En tout cas, Sandra Bumba le Bumba bo regretter te, vraiment likambo ngo. Ya salle ba pia comme merci non? Na salle. Oh. Na salle déjà na kolo showbiz obi ki kutu ku ya zo azo likanisa ngo na nini na na télévision. C'est triste. C'est très triste vraiment que comment yango mundu amso biso likambo boye biso bato mundu. Tokena mayele biso ebele hein. Malade oyo malade esilaka te bakoko na biso bazalaki na bakisi wana les maladies incurables mais bazokende yango pourquoi babe baleki bakobonga bana bakobonga neti ngai tiaka Congo mayele naza na yango soki batisi congolais na remercie ambassadeur la paix akanisi eloko boye simba tiaka Congo mais de toute façon komona pesa Kabila ntango mosusu Nzambe alingaki na ye te ntango mosusu Nzambe alingi ozano mpe artiste te tobenga ndenge wana parce que babiso oza artiste solo mpo mona nde chef de l'état yo omoni chef de l'état te. Papa Lutumba, papa Lutumba, toleka le 24 avril, hein? Toleka le 24 avril ntango kutu asalaki sese kokongo alobaki démocratie na Zaire ase moko afetunaka te ezali ngai ngai aza assez complet mais oyo nazosala mpe ezaka art nazosunga ndeko baartiste soki ngai nazalaka te likanisi oningo osalama te. Exemple oyo nazosala eza mpe kaka kosunga baartiste mabe mpe te. Exemple Miayo, Pamphile Miayo oyo entraîne Mazembe, oyo entraîne Mazembe, Pamphile Miayo je crois te azali joueur oyo entraîne Mazembe ayebi domaine ya football. Ngai nayebi makambo artiste nazomona sans danger très bien. En tout cas jour J soki président république ya koyamba ngai malamu mais topesa nyonso na Nzambe. En tout cas ndenge Pamela Mosasa babi la grande labaka ah ozomona pasi nasala boni amoni mabasa. Pasteur Gilles Max Massi, en tout cas, merci. Hein, Joël Foumoket, en tout cas, Bolemba te, à sans danger, Espafak, ma social, nazo bunda kaka. Voilà, tozwi aussi message mosusu bakomi soki oza liboma soki omelaka gege omelaka zododo agene tika kombo na ye okokende mosika parce que boza niveau moko te. Papa Lutumba Simaro, e message wana kaka chance mwasi akimi na boya apparition na publier na Facebook to na l'action naza mpe plein de presse na likambo wana. Comment moto est responsable okatiaka Kongo fingi moto ya liboma? Comment moto okatiaka Kongo tofanda otambola so agene ngai deja bamela masanga? Parce que yo ozolandela makambo mpe trop okotika nango mpe sili soit oluki papa na yo bosololi ensemble ke oloba ngo na batele. Ndenge wana Paulo Lutumba biso oyebani te fe Patrice yebi ete tala bino mona ngoi mosoko na pamba ngoi mosoko ayebani ngoi mosoko aza bacircuit moko ta mosusu akokota ye kokota ye kokota te likambo ali misambo ngoi mosoko afundanga partout mabe nasali yo kapa obi mali misambo aza na AMCC te mabe nasali Paulo Lutumba mpo nazoka projet nga Paulo Lutumba bahonore Paulo Lutumba guitare ekende na nini na musée nationaux balabala. Vérité mosusu na télé esengaki obimisa te. Tala moni tala le seul musicien bosolola ensemble na papa Lutumba. Yebisa Wuli Tafari malgré oyo azoloba azoyebisa yo azokosa yo. J'avais enregistré conversation, première conversation na papa Wuli Tafari ezali awa azomprendre naboyi na ngai kokende gauche droite na enregistraka ntango mosusu papa Wuli Tafari azokosa manager na ye azoba na miso ngambo nazokaza guitare. Non non non, Wuli Tafari azali makambo ya musique ezompanda babana okende makambo etali neti biloko ya musée. Wuli Tafari ayebi yango te ngai yebi comment ça se passe. Je crois que esoki nga trop yango omoni ke mwasi ayebiki likambo wana kobimisa yango te parce que ebimisa saleté makasi ke Lutumba nsima afinga mo moto ya liboma omelaka agene kosakana na ye te. Oui, kokanga dernièrement ndeko na biso wana Elysée bakangaki ye te oyalaki kuna te bakangaki bongo kokanga ezali wapi soki Lutumba nsima abengaka procureur bokanga Tshaka Kongo bakanga mbala moko te okoyoka ndenge Dominique Kilema mosaka ta na Londa kokita kati ya Kisasa ndenge kisi kisomba kokita kati ya Kisasa Sandra Bumbani akokita kati ya Kisasa bakozwa me baavocat même baavocat même ya Belgique ya France ya Londres mission noka mpesa kondombasi non. Eliki na bato. Non, noko nabi Yves ntango mosusu oyeba te ke Vieux alobaka na parabole, biloko wana vraiment asakani na yo. Apesi yo sans valeur, sans papier. Neti papier moko mbe babwaka na toilette, neti ngai. Na oyo nasali, ye azali grand sage. Ah, petit wana naluka ata 100 dollars apesa ye akisa motema. Mais namoni yango pe te. Mais meme ata abenga, mpo nayebaki na kokende nga pe te. Mpo nga azalaka très très colérique. Soki naboyi na likambo naboyaka likambo. Moto liboso bolona miso ya parke alingi ngai. Mais vraiment que c'est déplorable que koyoka un grand sage ko ba Lutumba nsima nakoma message ya ndenge wana ke soki namelaka zododo, soki namelaka gene, soki naza moto ya liboma, alors makambo nasalaki moto ya liboma, kosala mikanda, ba mikanda eketi na niveau ya ba instance supérieure. Tita mosusu oyebi te elingi kobimisa incident diplomatique entre Brazza na Kinshasa. Oza comprendre que ce que j'ai dans ma tête, Papa Lutumba, yo oza na wa mayele ya kosala banzembo, mais mpona ko créer ba projet, Papa Lutumba, naza mosika. Voilà. Toki sur na message mosusu euh, oza moto pamba sino akoya kofula yo pamba akolanda yo te. Ah. Est-ce que Chaka Congo ntango ozwaki message wana esalaki yo ndenge nini? Mado Shako, Mado Shako, Mado Shako, Mado Shako. Napesi numéro Papa Lutumba Simaro. Aloba ti. Nga nalakisi tous les documents nalakisaki yango ti. Bango balakisa nga nga document oyo officiel oyo batindelaki chef de l'État, oyo batindelaki premier ministre, ministre ya culture des arts, gouverneur de la ville mpona kolakisa ke ezali projet na bango. Babi bakofula yo te. Non, asa na 12 ans. Sikoyo mikolo tala de la forêt na Lutumba nsima na Werrason na naza na succès ntango moto Werrason azopesaka respect toke tozonga tala ye mosusu tomikitisaka te Lutumba ntango azalaki bawera bazalaki te otanga bawera te le temps c'est le temps papa le temps c'est le temps asa en danger. Je crois que on comptait avec des grands projets mikolo ba projet mosusu eza monene koleka Lutumba ezokoya. Zompand. On avait matata ezala te. Non non. Pa wera sino kosala ba jete. Ba nzoyi nanu ba bana nanu muta liboso nanu ba beti na coin awa na veni na moko. Na lobi faut ça ba kaso que pa wera. Moi na ndaka wera. Eza na ba policier na porte na ye. Mais ba ba policier wana ba yebi so na kota bi hum muta wera ba tunaka te. Nga na kota na cuisine ya wera so ndenge na lia na tondi na lia na ngai. Il me il me respecte. Azanga souci na ngai. Na lingwala pe bando sa. Mais na fait Lutumba ngai promise te. Mais fait Lutumba zoko pas rere salami c'est quoi? Tant mosusu vous comprenez. Esika moko on a kota la vie wana esika moko. Wili Tafari akosi vie ke ye asaki projet ya ya guitare wana ya guitare comprendre côté moko ntango mosusu vie ali mal informé côté moko vraiment hein, Papa Lutumba avec beaucoup de respect benga euh, nani euh, manager na yo Chaka Kongo alobi ke enregistra message oyo bobandaki première conversation na ye na kati ya bureau ya bana ok oyo natunaki ma guitare parce que idée na ye biso ewutaki na biloko ya Pepe Kale. Profiter ka maman ko tia message yango ye moko. Oyo biso bombaka eza ba arme tobombaka tobombaka eza ba arme tobombaka. Mais ngai na bomba maisha park eza pa na ngai. Donc soko so na faut très attention, très attention. Mission no kayebi très attention. Donc biso towuti na na école ba Félix Kamwangana. Ba batu te. Kote yo zo mona zo sola nzoka aza na bic aza enregistré yo. Ozo bana yango te. Je crois que papa Lutumba en tout cas na zongisi yo esika na yo. Benga Paolo Tafara etuna ke Chaka Kongo alobi ke projet wana eza ya ye. Soki projet wana meme nazongisa yo nazongisa nazonga mwa likambo moko boye en guise ntango mosusu bamoni eloko ekosimba te bapesa nga autorisation asala mikanda. Zompane yo ndimi lokola Lutumba Simaro apesa autorisation apesa autorisation osala mikanda na na kombo na ye. Bayebaki Chaka Kongo c'est une force. Je crois na lelo via afinga o boye boye o akangisa to ni ayebani non. Biso yebani te. Mais biso yebani kaka na Nzambe. Ya makambo 80 ans na ye na se retrouver te. Est-ce que wana eza motif? Nayebi te. Voilà, ça c'est bien une dernière euh, plutôt donc toujours euh, le tout dernier euh, message oyo papa Tindaki akomi lisusu okosala akosala émission moko oyo akosambwisa yo très bientôt là. Papa Lutumba, nasalaka guerre na ba tous les journalistes na liwa ya Babia. Ntango ezwa Babia na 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 Lufu. Soki nga na se reprochaka eloko moko boye, yeyo ye Yves Ripane mwasi ya krokodile afinga moyibi, afinga moyibi suka akima. Soki na se reprochaka eloko moko, ah ngai na Papa Lutumba namelaka eloko moko boye na kobanga. Mais ntango nakende na Wuli Tafa na présidence, manager na yo, ntango bozwaki mbongo, Chaka Kongo azalaki te. Soki likambo ngai, ntango mosusu likambo babenga ngai nakendaka, ah papa, Moto aza kotala yo naka na bato na mbala moko. Ntango mosusu ayebi eloko abomba. Ntango mosusu namelaki eloko moko nakoka mpe moyibi mpe awa somo. Ntango mosusu ayibaki kwanga kaka ayibaka kwanga kaka. Ntango mosusu alaki kwanga na makayabu na ye. Vraiment en tout cas ngai na pa Lutumba Simaro naza na eloko moko te oyo nabombela ye. En tout cas ngai ntango mosusu nakorepete, ntango mosusu ngai nakende kofandisa vie na ndako na souci na vie na trop. C'est pas pour l'argent, mais fallait vie ngai namoni erreur oyo nazofunda na dossier oyo ezali Deyo Kasongo Koloshebez, ezali Willy Tafari. Ntango mosusu bainduire vie na erreur, ozomprendre, parce que mbongo nazoma bakiti oyo ngai nayebaka toujours yango te. Apati aputa atindanga yango, mais koma vie akomi azwi bambongo wana, vie akokanisa nga te. Jekota mosusu azali vie mal entouré. Auparavant, Willy Tafari azalaki na vie te ntango atindaki mbongo bakiti? Mais Azalaki na ye te? Baki na poto ti. Bango mibale. Na poto, ozocomprendre. Lo ngai na vie ngai naza petit moko impoli te, mais lelo nabimisi ntango mosusu nabosela eloko oyo nalobi. Je crois dernier émission ya suka nasali mpo bato nyonso bapekisi ngai dernier émission sala bimisa obombaki na makambo ya Lutu basili 20 000 $, nazwaka 400 $. Ntango tokende par bino premier ministre bino Cibala, nazwaka 100 $. Mbongo nazwi na 80 ans ya papa Lutumba neti 500 $, soki apesanga ya kobombama, soki ya ndenge nini nayebi te. En tout cas, en bref, ngai nazalaka impoli te, ngai nazali très poli. En tout cas vraiment que fondation Jonas Senge, hein, vraiment que félicitations. Nzambe apambola mpo ozali. Nzambe apambola yo, mosali ekendese liboso ndenge bato acomprendre. Rafi Ngindu, Papi Maibelanga, Papi Maibelanga mpili basket, Patrick Otinga, je vois comprendre que émission ye bato bacomprendre. Soki ntango mosusu omoni baémission bakende na parquet, bakende na babandi bakoyoka. Soki nayebi mabe, ozo comprendre qu'est-ce que je veux dire. Kaka ndenge nalobi na émission devant le juge, devant le magistrat, nakorépondre kaka, nakoreprendre même maloba oyo nalobi émission ndenge professeur Kondombasi amoni mabasa oyo nalobi yango wana, nakoloba kaka qu'est-ce qui sont les grands leaders, les leaders. C'était une dernière question pour que tokaba na yo. Est-ce que c'est sûr que numéro ekomelaki bamessage oyo nyonso tu oyo eza ya papa Lutumba, bakomi mpe papa Lutumba, eza numéro na ye moko? Zela, napesa numéro papa Lutumba. Répondre biso kaka oui. Zela, zela, zela. Ou soit tolobi non. Mado Chako, napesa numéro papa Lutumba. Aza mokolo, aza camarade na nga te, nasi ya respect, mazali ami, frère na nga na musique. 00243 9 9 9 9 15 525. Bandela encore po tomona ke eza pena bien. 243 9 9 9 9 15 525. Bobenga papa Lutumba Simaro oyo ngai nalobi. Soki ngai nani Yves mpo na bosa kozwa Bible nanga otia maboko liboso ya Bible, likolo ya Bible, soki nakosi makambo mpo avie wana, nazala maudit, nazala maudit. Mais papa Lutumba Simaro odécevoir ngai na ndenge moko ya kosakana te. Voilà, pesa numéro de téléphone oyo epi mbote na bandeko. 00243 81 657 0958, 00243 9 92 30 43. Pituzo de Lausanne, oyebi yo, oyebi yango, ekabwama moko, oyebi yango. En tout cas que SPFAC mama sociale aza na kati kisasa. Messi, en tout cas Sanda Bumba, Ale Bumba, Brigitte Anani Nganda, Vata Vata 3 étoiles. En tout cas kolemba nga te vraiment. Pierre Mputu na Hanovre, vraiment que merci na soutien, bolemba te. Oyo ntango mosusu bali bali choqué na koyeba émission. En tout cas Valère ye mo fo mipesa yango, ozomprendre. Nakocompte toujours ke basakanaka na ngai dans tout ce que je fais. Nazwa nini, mwa clochard, mwa motu pamba, non, je mérite d'être respecté. Voilà. Merci. Ça n'est fini pour aujourd'hui. On se retrouve prochainement si Dieu nous peut TV. Merci. Bye bye. Bonjour à tous, vous êtes sur Congo Promo. Si vous aimez plus de vidéos, cliquez le bouton en bas, abonnez-vous à masse. Moi, Bérodès, je me suis déjà abonné. Il reste que vous.